Raissa Mpongo, NK de Masumanimba asengi yo rando, alobi okomi chinoise. Sikoyo yo fula pungu otake ye moyen eza te. Omona te esopi bino. Esopi nde yo, ye moto alobi na yo. Tala ba na na tuna na nga nanu eh. Na ba zoba oyo baoya koloba ke bifualisa fwimbi akomi chinoise. Obengi ye zoba. Nga na wuta Bien. kuna te. Nayebi. Ngai Raissa na wuta kuna. Nazwa Outa na nini kuna? Chine te na bana membre. Eloko nga nazwa kuna eza humiliation. Succès. Ale lelo ngai oyo Raissa na telemi su makolo na ngai lisusu nazongi lisusu kuna. Bakozongisa yo te. Hein? Place eza te. Boa maboma na mitu na bino. Yo nde oya liboma. Loba. Boa maboma na mitu na bino. Mutu lokola nga Raissa. Ta bopota nga Toi no buzoba besoin te. te. Nani akopata bozoba? Bopota nga buzoba te. Nani Soki akopota bolingi yo? tobaluka na YouTube awa tokobaluka kitoko. NK alingi bongo. NK de Masumanima. Bobaluka. Soki bolingi mpe tobaluka bomoni na 2023. Soki Alingi bolingi yango. tobaluka boko tokobaluka na bino kitoko. Oh, azosalela Bonga emission. eza pino nde naza boye ko. Na Eh. eloko to ngana tango nga nazalaka neni mwana membre kuna. Eh. Tango ngai oyo Raissa nazalaka mwana membre. Eh. Eh, Osalaki nini? Tango nga Raissa nazalaka mwana membre kuna. Lobaka mbala moko. Moto atinda nga kuna aza te. Eh bon. Likolo na yango nga Tosala na soni. mbwa te na sanza bisanza le naza su nazonga. Oza na posa ya Soki kozonga oyebi place kando eza nga te. nazala nango nde batiela nga mobali na miniature na raisonnaka Azwa wana kutu succès. nao nakomi ata na age oyo te batieli nga Ozalaki mobali na na nga na 12 ans. miniature Ok. naotala siko soki ke wi babokilo na nga soki siko mobali na nga azwi lesio ke wi nga na ye tokabwana. Kasi atuli te, yo mpe otuli. Tokoyembela Bokopwana. Tozo comprendre ko. Bokeba, bokeba po tokobaluka kitoko. Bokobaluka na NK de Masmani basengi Tobaluka yo. mpenza kitoko. Baluka na ye asengi yo rando. Babuzoba na bino babusoto na bino bolukela yango bato na bino bokotya. Oh, boza ekiri moko Soki ekiri mayele. abuaki eloko mosusu bolingi bobanda osala moto atanga nayebisi bino eh. Koloba na Moto biso kutu te loba na atanga nde NK. kombo na nga te. Ozalaki Bongo na nasala ba emission na nga. Bino bato bomemela nga ba rapport. Na kasi bino baninga bato no bokoma toli bagizengi baofinga yo. Bozwa pe bokende pe na ba share ba chaîne na bango. ya Pe NK. bokoma ba libone mosusu boyebaka te position na biso ezalaka wapi. Position ezala nini? Bozwa pe bokende pe Boyekiri kokota na mayele kati ya chaîne na ye. ya Boloba NK. pe bokoma Raissa Pinda alobi Eh, soki okontinue kotanga kombo na ye ata osinome kombo na ye. opupuli ye. Ata olobi kombo mosusu Opupoli ye. akopesa yo copyright. Po nga Obangi. bato botangi nga atangaka ba kombo na bango te. Obangi. Eh. Obangi. So botangeli nga Gloria alobi, so botangeli nga Osali. Mira nani eh Mura alobi, Sarah Eh. Ntola alobi, Eh. wana nde baza bato nga na kotombola telefone na kobenga bango. Ah Mais bon. bato nyonso boya kotangela nga ba kombo, Eh. nasololaka na bango te. Oh, bwala ekiri moko, ekiri kizengi, ekiri mayanzi. Nasololaka na mutu te. Bosolola Po bosolola. nasalelaka, namisalelaka. Osala Mpo nini na yo? miyebi nini oyo nazali. Oza nani? Oya Raissa Mpongo. Nga na mbwa te na sanzi bisanza posa na Na alobi zongela. oza mbwa. Jaja. Oh, place eza te okozonga Boyoka te. ata mwa soni mokie. Yo nde yoka soni na NK de Masumanimba. Judith Judith. Ozoseka? Judith Judith pe azoseka ti. Obangi NK de Masumanimba. Aseki yo Boyoka rando. ata mwa soni mokie. Yo yoka nde soni kende. Botanga akoma mutu mutu yango ekipa bino te. Oh. Nga atia bino kate nga nde mbolina. Po ye Oh. aloba ye nde aza terminator ye nde mama YouTube nga ka ye. Aza nde ye. Ata bolobi na diembelaka ba vie moi naza kuna te. Je m'en fous. Ngai kaka. Olia kuna, osala vie Na nyonso kuna. ye. Obongisa Ngai libandi na ya biso mobali no tobaluka kuna. kitoko. Ya kobaluka na yo Mm. te, yo moko ozobaluka na potopoto. NK Ozo azosenga bongo. comprendre? Na comprendre nini? Mbona fo luka solution ya mobali ndenge akima Yo yo. nde luka solution ya Gigolo, libandi ya mobali oyebi na ke yo. makambo biso tolobaka eza ya solo. Non, olobaka Makambo eloko tu moko te. toloba eza ya solo. Wana likambo Ale koloba te likolo ya nango. solo. Likolo nango nini? Lokuta. Yango oyebisa ti biso timbolina. Yo nde Soki kende ezalaki NK makambo ya azozela. lokuta. Soki ezalaki makambo biso toloba eza ya NK lokuta. azozela na Mais moment nanga oyo. ko contredire. NK Video oyo azosalela ya emission. kopublier awa. Tango bosalaka montage ya makambo soit disant ya mwana. NK azozela Bokenda yo. bosali Kende montage, bunda. bosali mosali ba montage. Oh, NK azozela te. Ezalaka Oyoka nini? te. Ezala nini? NK azozela Soki kuna oza na toto. iPhone, soki oza na Samsung, surtout ba iPhone ebimisi na ezali. Olobi nini? Ezalaka kuna na Kisasa kuna Eh. ezali. Eloko nini? Ozo comprendre? Nazoka Eh, mabolo te. bino fo tokoma kosala bino be po bolungwa pembeni ya mboli po oloba no mpe yo toni Eh. mafuini ola mpe tala nde bazokoma No, loba tala nde nanga. bazokoma yo tika kofinga baso baleki yo yaya yo Yo tika nde kokosa bato te tika po kofinga mutakala na baso libanda baleki yo. tuma Yamba nanu phone wana. alo Loba na ye ko. Madame Pindi, Oui. Madame te mpungu. bato bazokoma na se wana balobi paraît-il MK aza na émission azosalela yo émission yo okomi traître. Okomi chinois balobi NK osalelo emission Eh, NK azosenga rando. Ya mida talaka ba commentaire. Eh, tala omoni yango. Nani aza tete? Yo. Balobi yo okomi traitre okomi chinoise balobi babwaki yo epa mida NK moto azosalelo emission talaka ba commentaire bato baokoma ba commentaire. Eh, NK Ah, asengi yo namoni yango, rando. namoni Omoni yango. eh? Eh, asengi yo rando. Namoni monsieur. Nani yango akoma chinois? Kende rando. Ngai Raissa oyo nake koma chinois. Yo, yo Ngai moko, oyo eh, Raissa. yo mpenza ko bongo nani? Mwana Henriette. Ya Henriette ya, Nake ya, koma ya, chinois ya nga. kopi, ya pirate. Sia! Mpona Tapata kozwa nini? mpo na yo. Ozwa nini? Oyebana ti. Tala. Boyebi mutu soki azoluka succès. Eya Otika yo. aluka succès. Na Ngai Raissa Enika. ngai nake koma chinoise. Enika Nazala obwakeli. kutu nazwa. Tata na nga akota na miniature, mama na nga akota na miniature. Ah, tika Siko chinoise bilobela. ya nini? Na noko na yo Oscar. Oscar noka nani ya yo nde. Bakoki kokangama mpe kaka boye me ntina bamikangeleli boyebi te. Tika mangungu na pamba. Mpo na nini bofinga moto asali bino eloo te? Nga azala guerre Yo. na bino te, nazala guerre nde na mama ya bino. Non, oza na guerre na ye te. Nazala guerre Oza nde na na mwana banere yo kopi na moko. bino ya mama na bino. Oza nde Oyo na ya kokosa mpongo nde bato ezosala makambo te. mwana, ah, mwana amonanaka te. Mwana azali okomona ete. Talaka oyo ya yo Mwana moko. soit disant ya 8 mois mais na makolo ya bana ba 2 mois, 3 mois, 4 mois. Eh, tokotia meme ya 2 jours. Otala, Mwana 8 omela mois mais na soi. nzoto ya bana ya bana 2 mois. Okomona meme mwana ya 2 semaines. Eh, Soki mobali okosupporte. aboyi ye, biso bato totindi te baboya ye. Eh, Po okosoba biso oyo, info na yo oyo ya na ndoto kati na ya yo. vie na ye ekoncernaka biso te. Ekoncernaka Mobali yo. aboya ye, Yango olandaka mobali aboya bilandela. ye te, etali biso te, mais atika nde koya kofingaka bato. Aye kofinga te, akofingela mosala ni yo. Atika nde koya kofingaka bato. Akofinga mosala ni yo mpungu. Po ye ayebaka te, eyi kofinga nyonso ye afingaka bato. Eh. Likolo nango tozongisela yango kaka mobali na ye. Ye moko alobi bofinga na bino ye. Oye, yo mpenza oza na ntina. Olingo sote, NK azozela yo abeta yo nde. Andimi na ye Carmen Mukulumane, nayeba, ata Okomi na nayeba Carmen. ye kala. Mais sasela ndima ye. Carmen tosala. Carmen Tala tosala. mabanga na opa Christelle. Sikoyo aza na nani? Soit disant soki oza mwasi obwaka mobwaka tolo mwasi ya makolo X. Kobwakama. Oui, wana mpenza bwakama. Mibali Mwasi, bakoti ah, na mwasi. Oui, mibali mpe balangwake. Yo, boni ko? Oyo moko ta kokoma pa na yo. Sia. Sia nde yo na moto na libandi wana. Tala mwasi soki alingi papa ya kanot kanot. Papa alingi aya. Kanot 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 kanot. Talisa chance, talisa chance. Yo nde Kanot, ozolia kanot, na kanot, konti na kanot, ye. kanot. Yo Papa alingi nde aya, ozolia talisa na chance. konti na ye. Papa Yo. alingi aya beta magoda, talisa chance, kanot. Aza mwasi abwakama. Azali mpenza mwasi. Bakokompare ye na yo te. Bon, na yo kutu te, mais liboko ne kaka lisapi na ye na yo bakokompare te. Bokomprendre? Nakie kutu mosika. Kaka Tel moto avanda na ye, abakofuta combien? ba domestique Na ne ndako oyo baya na ya ndako na ye Christelle. bakokompare na yo te. Kutu nde mikolo nde moto akoma kofuta 200 suisse mpo na makambo ya mwana. Hein? Bafuta yango na maboko ya Christelle te, eleka na maboko ya motu. Motu nde alekisi na banque ya mwana wana. Wana makambo na yo. Ya Combien yo. de mabala akoti? Eh, etali yo te. Biso awa toali likolo. La baronne Ayebi soki mariée. bafutaka ba facture te. Maréchal Ayebi soki Eka bafutaka ba mariée. bill te. Ayebi nyonso koleka mobali na yo moto na libandi. Apo ya oloba ke winga, Oyo azolia na inga. konti na Yo yo. ndaka libala. Yo ebe elengi ya kobima na porte moko na mobali. Yo Kokota wese pa na moko na yo mobali. Yo libala ebe ezangi elengi wana. elengi. Yo nde libala Oyebi ezangi elengi. minyoko oyo ya libala ndenge ezalaka. Yo elengi ozwi Soki awa na bozali YouTube mpe na bovandi. komba la baronne. Botalana pe bilongi. Elengi ya Soki liboso bozwi, ozwaki bozwi. na kibana Oyebi membre. yango. Yo Tala, elengi ya tiaka bolingo bambongo eza ba te. ya ba mama oyo ya bazoba bayebi pasi ya poto te, bango bango bamonaka pasi ya poto te, batikala kosundola ba famille na bango. Tala ndeti zoba oyo Ba mobali ya mama wana kofinga. baleki yo, Combien de baleki mbongo pe bato ya ba groupe ya ba mama WhatsApp oyo ya balie. copie, Mais tala lupango Henriette bango ya ya copie ya famille. yo. Koto abimela. Henriette Tala lupango bango koto original abimela. ya mama ya Evi Kikuli Maréchal. Oyo ofinga bato pour rien, oyo ofinga bato na soni. Bazozelo na Bato ba NK okipote. kende Malgré rando comment osala vie na ye, okimi. akoma na mobali na ye. Okimi komba, Asala okimi vie. rando kende. Carmen nani na ye, nani oyo, Kende, ndeko na biso kende oyo nani, rando. Okimi rando te, kende. Carmen Mukulumani. Carmen Kende. Mukulumani yo na minute oyo. Oh, Azwi ndako soni. te, Biso Akimi bato otala rando. bandako nini na statut. Sia. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.